Kinshasa esepelisa. Ah, Nzambe apesa ebele. Ana Takaza esepelisa. Soki ata na malembe donc so olingi problème ebimawa te so olingi ngai nazokisa yo te tuna mwana oyo zemi oyo ewuti wapi epuis zemi wana ekobotama te vome etikala na libumu ata 15 ati mokolo akobala aboti yango na malembe yo moko zwa solution ya zemi oyo tuna ye soki ewuti wapi nakoyamba bakoko bazanga ntina te oyoki nga nazo betela nga misu obeta misu beta misu lokola moto aza na polo beta misu nabeteli wapi moniko finalement nga moto nazali na zemi to tozo kosolola de façon ke tokamata solution mpo na zemi nazoloba mwana na otindi na pointe no epa kabesa kabesa ganda abokola yango mwana owili soki azwi mwana oyo ta mosu akozala bien akokende ata kidanseuse abina epa wili kabesa ale lelo susu aye kokumba na zemi finalement nazoyebiso sudiata sudiata solution soki ezwami te awa solution soki ezwami te. Nayoka avenue Duma. Avenue Duma yango. Est-ce que bon, na mopaya nayebi mpe motu naoluka bien te parce que bapesi nga kaka adresse yango naza vraiment vraiment na besoin na ye komoni makalunga okoyeba ye eh, nayebi avandaka koto solution bakamata soki te nga bakokata ngai bei mwana ya liboso toyambi ye na kimia te na ndenge mwana aza kokolaka okufande na yo kimia te okamati lisusu zemi lisusu ya mibali mama ozolukela nga nini yebisa ngai na kimia ngai nazali tate na yo zemi wana mobali na yango azali wana omoni na porte ya rouge ah. makalu avanda wana ah d'accord merci vraiment merci c'est gentil po kuna bakosi ngai na biso natamboli lokola likambo te ah ba mibali bakoma kokosa bato ka okotuna mais c'est pas gentil merci ok hein. malamu eh, merci beaucoup beyi yo oyebi malamu tata kulutu na lobi gile simao azali oyo na kisasa mwasi na ye nadine simao aza kozela yo kuna na lwanda lokola oyebi makambo na yo ya kokanga basuki kokangaka basuki na yo kuna na lwanda okutana nini na baolga mbambi na bama mobali wana lelo lokola ozolinga obomisa nga pa ye mama na yo mobali wana lelo fa yiba Bonjour papa. Oui, bonjour. Ah, naluka mama Kalunga. Eh? Azalaka wa te? Mama. Papa. Obosani kombu te to oso trompe te na kombu? Non, mama Kalunga vraiment nde naoluka. Papa. Ah, bongo olati sabata ya basende wi na makanisi ya kotuba biso Papa, eza kaka ba nouveauté quoi. Ah, mama. Azalaka wa? Nayebi te moto yango ozoluka soki oyibi ye. Eh, lusololaka na ye deja. Papa, bon, naoluka ye. Mais komona ye boye to koswane na aswane ye te. Hmm. Eza vraiment important yango naye koluka eti na pota ndako. Moni, eza pe bien. Lokola oyibi moto oyo okoluka te. Azali mwasi moko mabe, azali mwasi na ngai. Ah bon? Ngai nazalaka kosala ba nzela ya voyage, ye moto akweyisa ngai. Eh. Azali ndoki oyo oyokaka sietani sietani tior. Ah bon? Soki yo kolukela ye yo mwasi kitoko boye po amvute yo po asala yo mvutima setani mpenza oyokaka mpenza setani gola. Oh. Oyo Ferre, ciel de poudre. Bon frère azalaka ndoki te. Shetani. Ah, ok. Mama Bonjour maman. Ah, Makalunga. Aluki yo na solo na yambi ye. Naoluka yo. Te naye koluka. Nga? Azoluka biso. Ozoluka nga to ozoluka biso? Te naoluka Makalunga. Longwa wana. Kasi limwa limwa. Eh gari eh. Nazoloba limwa ozoyoka te. Isa kula ngapi papa Kalunga te. Nazoloba limwa. Yokani makambo ozala loba nayoki te. Nakoki mpe na tio mpe na mai awa te. Soki yo moko obenga ngo piscine to liziba. Yokani mama mabe olobaki nayokaki te. Mama sango ya malamu eh. Mama nzambe na pesa tosola. Ah donc tokota mpenza. Naluki tosola mama, naluki yo mingi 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 vraiment. Nayaki esengo nde namoni yo vraiment. Eh, kota kasi. Yeba moto ozosolola. Oluki ngai eh. Naluki yo makasi Oluki bato ebele te. Yo kaka mama. Yeba moto ozosolola ye mama. Eh, tala moto molonga. Nazalaka na ba relation. Naza moto moko naza na ba relation mais namiyebaka nde te. Namitia na poste nini? Soki neti joueur, soki nakozala mputu trésor to patuka bangu. So neti nakobeta na ba kota. Bazozila biso. Lima. Esemise yango kanda ozalaka na susa basin. Toni. Oh. Chemise okanza tozi. Mama yiba moto ozosolola na ye. Yibaka moto ozosololaka na ye. Longwa, telema. Komona nga na yambi mopaya. Ya sala. Tobondeli mwana. Boyei ya mwana no natiki na maboko na yo loba amen. Masolo Yango na komi biso lokola totiki na vocal boye, maboko biso na yo. tosalaka Loba kere. amen. Biso Nyonso totiaka kere. tokosolola na ya kolia ezala ezala te. Loba amen. Okokoko fungola pa. Amen. Diata. Longwa. Kalunga. Longwa wana longwa ozo déconcentré nga. Yango ezalaka kaka ye mabe. Moto abandi vocal ezali yo. Sikoyo ya ngai nde ibebisi. Ah! Keba, keba nazoyebisa yo. Nalubi pene yo te. Papa, eh, ye aza na hein? Mama merci mingi nanu ndenge oyambi ngai. Mama nga kombo na nga Ursule. Naza madame Alain. Madame Alain? Oui, Alain Mabana. Vraiment nazwaki temps ya Alain Mabana? Oui, Alain Mabana aza mobali na nga oyo ya mwana na yo. Oui. Abalanga, eh, abalanga na tant que fiancé na ndenge Azalaka kaka? abalinga oui azali tobandaki fiançailles abalinga tozwi temps ye ayebi libota nanga mobimba mais nga nayebi baparent na ye te. En tout cas nazwaki temps ya kodéranger chaque jour ezalaka so toza na ye. En tout cas nazalaki nga naza mposa namona baparent na ye so baza ya kokufa c'est autre chose mais soki baza en vie Tala mama. il faut Omoni yokana. cimetière. Cimetière ya ba vivant hein. Esenga mpasi mingi. Abala yo. Bongo apresentaka nani mama na ye ntango azobala? Ayaka na ba camarade na ye mikolo bazalaki ba responsable mpe bazalaki mais mama na ye nde namonaka te. Ntango soki tozosola ngo wana koéchappe ngo kaka moke moke mais bon ti baye koexplike nga ke mama azalaka mama Kalunga nde insistaki apesa nga adresse nde apesa nga adresse kabaki lelo qu'il pleuve ou qu'il neige soki namoni yo te na ozonga ndako na nga te. Donc natamboli nabungi mpe mbala ebele mais nabaki lokola objectif nange ezalaki namona yo yango naye komona mama mwana azali. Sikoyo ala abala yo? Oui, abala nga, naza femme mariée, ahonora nga na famille na nga. Mama na ngai eh, alliance yango eh, bon mama bino bato bobalani ozobomba alliance baninga kuta ekoma fier telefone soki aza na alliance kaka boye alo ezalaka kaka bato bamona nde alliance yango wana bongo yo komi kobomba bomba yango. Mama libala so eza yo obangela yango te te bana bangela mobali na nga te yango nakotya mpe baki likolo ya alliance eza problème te mais nga mposa nanga eza kendaki nazwa yo tokende omona ndako. Donc yo moto oliaka mbongo ale Eh, bato mosusu babotama na chance eh. Bato mosusu balokota na bango kaka basasi na nzela obeta libaku na mopepe. Na place ozoka, na eh, biso tobetaka mabaku na mabanga, ozoki. Tozofandaka wapi? Yo obetika libaku na mopepo bo directement misapo etiami ba vernis. Eh, mais oza no moto ya chance eh, yaya. Eh, nasepeli mpenza. Te, naza nanga bien. Yo omonanga bien te. Okokende nanga wapi? Otambola nanga nzela moko na nini? Eh. Bamakambo mosusu tuyibaka ndenge ya kosala. Te, nazoyeba te. Mpo na mwana na yo, tala olingo bomba tukenda na yo. Nga baya kozwa ngao libala ya Renate Ngombo iza kuna. Ngai na yo ntanke mwasi na ngai nakamati yo inde inde ngai na yo toke libala ya Renate. Yo na libala okozala na aspect te. Nani ngai? Omemaki ngai natialo mwa ngelingeli na fete. Me mwana ngo oyo ozokende siko osundulaka ye. Osundulaka ye. Naolanda yo te. Naolanda yo te. Kende kaka lokola bapromete oyo bando kotie imana. Yaya, oza na mbongo ya transport? Libongo sikoyo likolo okobenga nini? Mutuka. Likolo sikoyo okobenga nini? Ayaki na mutuka. Tokendaka kasi. Mama Lucila, otelemisi kote nini? Soki namoni yo kaka, soki namoni yo kaka na babotine wana otia Mama, mutuka ezali kote nini? Eh, eh, nani yilanga lutu?